So oza grand solo. R. Kelly otiki okei te. Yo se na R. Kelly featuring roi pop, roi de R&B. Obeti na son esimbi, amoni ke oza na potentialité. Atiki yo. Seka amoni ke a eloko ya te. Bameki mpe Takuzulu Kumanuma afongoma déjà kala. Donc mwana mabe. Tala ba concert oyo abeta ya collaboration. Accor Arena eza collaboration. Concert ya eh, ya collaboration. Ba feat ya live. U Arena collaboration. ING Arena collaboration. Omona mwa ndambo wana bien kasaki sold out te mais mwa ndambo ya bato wana bayaki ezali mpo misusu bayaki kotala ba aya misusu bayaki kotala ba daju misusu bayaki kotala ba petit wana ba keblak ba misusu bayaki kotala ba artiste wana mosusu bayaki Baya kotala bango. Mais oyo abeti ye moko. Omoni résultat? Ok. Ozomona différence. Voilà. Ferre Gola talent oyo aza nango. Mm. Hein? Po oya o faire face na ye. Pour faire le poids avec Ferre Gola. Il faut ça que eloko nga naloba. Et puis tobeta yango entière, tobeta configuration normale. Tobeta configuration ya 40 000 places. Okata rideau te? Précisément 40 000 places. Bateki rideau bayebi biso te na Paris. Pardon? Bateki rideau na Paris bayebi biso te. Ok. Totikala jamais koya tosala commande ya ba rideau. Yo ozoloba koza na 84 trophées 85 trophées. Aussi longtemps Messi na Cristiano Ronaldo ta ebela carrière baa nango. Et puis bango bazalaka nini? Bazalaka tête haute. Voilà. Jamais basisa basisa saison 5 ba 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 empocher ata titre moko. Mais yo komi 80 quelque mais bango bakomi yango te. Marc House na sima a filmé. Marc House na téléphone na sima. Eza te kana sima public. Te aza na sima ferre. A filmé na public, na public na ferre. Na ferre, na petit wana. Na moni plein wana. Mais vidéo ya mpiaka wana faut tosalela yango examen. Sango malamu na ba abonné na biso nyonso tu ya Congo Source Television, tomemeli bino sango malamu, message ya kitoko oyo ekopesa bino esengo parce que toyebi ke awa bino tu bozelaka masolo ya papa Hervé Ferre Gola, Jésus de nuance, moto ya yambo, hein? Ye nde aza nzambe ya loyembo. Merci na bino, merci na ba abonné tout ba tout balingaka l'homme c'est dans un corps sain moto mo bopete bilisumu te. Merci na Sam Kunku le nécessaire papa bio, là je vois directement Fabrice Lombolo Lombolo ya ba Fabrice balobi Gloria effilée étoile filante yo yango wana fils yanga mobali mon vieux que j'aime beaucoup Rodar Madidi faux mutu moko boye depuis Paris Mami Mukanya mwana poto tongo donc bambote na bino ba tout bolingaka l'homme saint dans un corps saint moto moko bopeto ya bilisumu te Hervé Bosita pene mundele na WhatsApp po tozalaka na mundele na YouTube lelo tokomona mundele na WhatsApp. Voilà, je suis passé sur ce plateau, je suis avec mon invité oyo tokolobela tokosola na ye makambo eza mwa ebele. Nous allons parler sur déplacement de Ferre Gola na Bukavu, tokolobela arrivé nde na Goma po akita Bukavu niveau bana Goma bazosenga Ferre Gola wana eza nini kolakisa ke baza contre Fally to eza nini tokobeta masolo nango awa kaka na émission oyo tokosolola na video ezo circuler tomoni plein ya Ferre mais video ya mpiaka ezo circuler tozoyeba te ya mpiaka wana eza video ya Ferre to ezalaki video ya nani tokoyebela yango awa na émission vraiment tozalazala vraiment po tosolola mwa mingi mingi. Là je salue directement mon invité, je dis napesa bonjour, bonsoir, salut, tona pia nini? Depuis jour bato bakocomprendre mpena jour bakofanda nao nde bakocomprendre soki kombo wana corps c'est dans un corps saint l'homme c'est dans un corps saint soki ezalaka ya solo. Ouais, bakocomprendre mpena ke ezalaka ya solo mpona anga mpena mosantu. Omoni elongi eza mpena donc type moko boye bien. Voilà. So kati mpe eza bongo esala bien. Olobi? So kati mpe eza bongo esala. Yo oyeba yango te Nzambe. Nzambe sikoyo moto ayeba. Na apparence pene eza bongo. Sikoyo yo oyeba te Nzambe sikoyo moto ayebi. Mbote na nga na bato to balingaka biso, Gaulois, Gaulois et Gladiator. Kaka nde tomesana, lelo toye tosala koleka oyo tosalaki lobi. Donc c'est un peu ça. Ah, tolobela nyonso sauf rien. Napesi mbote na nga na Yannick Kayenga de Wakanda, yaya kati atikaka bapeti na ye te. Double boss Mondo Nyayoma, je te salue. Mon ami boss TKF, je te salue. Et Gigi Mo, le boss, mon ami, je te salue. Je salue Monsieur Régis Deso, RM, Randy Mandeke. Je salue Tonton Lala depuis Istanbul. Voilà. Donc naza wa yo na kabiso koyepa na yo. Voilà, merci na bato tu bazotala biso. Tomekana kobeta mwa lisolo mbangu mbangu. Basango ya papa Hervé na Bukavu, tobana na Goma. Omonaki akei wana na Goma? Ouais, accueil ezalaki chaleureux comme d'habitude. Lokola momesano, parce que papa Hervé wana eza ezofaire partir na baqualité na ye. C'est comme si Ferre Gola akomi kocorrompre bato babambaka Fally mabanga mpo bayambake bien. Eh, fils de Dieu, il est appelé pour accomplir de grandes choses. Acorrompre te. Aza vrai vrai. Il n'a jamais corrompu. Ye mpe bacorrompa ye jamais. Pozwa posomba amour na ye, mpona bolingo na ye, il faut omérite yango. Oyana mpona mbongo te. Ye mpe flatterie alingaka te, parce que oboni boni ya kocorrompre bato mpo aflatter bato. Donc en fait, kolinga Ferre, c'est naturel. Quand le talent est réel, le succès est éternel. Eloko banda koloba ngo banda kala, bato banda comprendre yango te. Bazwi sikoyo vrai sens nango na bamakambo ezoleka sikoyo. Ils ont compris que Ferre Gola, c'est un élu de Dieu. Oyo babambaki mabanga, balapidaki bango mo, bayebi ntina balapidaki ye. Mpo nini? Balapidaki ye mpo na la bonne musique. Eh, ye moko aloba nini? Oyo tozosala lelo eleka. Oyo tozosala. Sikoyo kokosa oyo akosaki biso lobi, alingi akosa biso si koleka lelo. En fait, maloba na ye, ye moko amoto ekangaka ye, mabele ezomela mai. Kosa mbango mbango oleka, mpo siyo te baoka. Baokanga yo. Yango tozomona yango ya makambo ye moko alobaki esani erattrape. Donc Ferre Gola aza na moment, celui qui numéro internet. Soki lelo nga na tofandi boye, eke bango kuna mpe bazwa mwa argument, eza mpona Ferre Gola. Nous a argument presque chaque jour. Donner un saut habite bando ya Ferre Gola pendant 2 heures du temps, je le ferai sans problème ni crainte, sans lacune. Non, lobela yango awa, mais soki tika nalobela artiste mosusu, nayeba te na obanda na A, Y to Z. Non, eza po Mpo na omona ndenge otalaka bango te, mais baartiste bazali baartiste lokola olandaka nyonso. Omoni information, omoni info po ya nango awa. Mpo na ye awa natema liboso ya caméra, parce que na oyo ya te na banda nasala bajustification moko boye imaginaire. Il faut nazala ata mwana eloko moko boye. Soubassement, il faut ezala na eloko nga naobimisa, naopase lokola message epa bato, po bato baolanda biso bazoba te quand même. Surtout bagaulois bazalaka très attentif. Yo okosa ye moko mpe aza makasi na internet, akolandela landela aka vete akosaki biso. Donc na droit erreur wana yo ya documentaire biso soko bamisusu mpona documentaire eza mwa mpasi. Yo il faut banda kofouiller, kofouiller, alobakisi mwana ndambo ya lokuta po akoma complet. Fo bakisa mwa ndambo ya lokuta. Ndambo ya lokuta po akoma complet, parce que na bato mosusu sans featuring bamesurer na Ferre Gola te. Olobi? Na Ferre Gola sans featuring bacompare na Ferre te. Po bacompare, akoma na mesure à atteindre aura ya Ferre, il faut le mosu abenga Gims, il faut abenga na mosu Wizkid, il faut abenga Davido, epesi ye poids. Ale banzo comparer ce qu'on a Ferre. Oh, oza sûr na mambolo? Non, Ferre Gola, talent oyo aza nango, hein, po oya ofaire face na ye, pour faire le poids avec Ferre Gola, il faut saka eloko nga na lo actuellement na génération na ye, bamise tout bazar actuellement na génération na ye. Nzela nanu malembe. Je précise bien. Tosolola pembe. Lelo Ferre, yo olobi mpo osala face na Ferre, il faut osala featuring. Ah. Mais toyebi ke eza na artiste oyo aleki Ferre lelo na Congo. Sikoyo na explique yango. Telenga mpe nayebi so, est ce que oyebi ke eza na moto aleki Ferre lelo na Eh, Congo? Nayebi te. Oyo Ferre azolanda na De nsima. 96 ti ya 2004 oyo tozali, de 96 ti lelo na génération na ye kaka. Moto aleki Ferre aza te. Banda na ye ti lelo, moto aleki Natangela aza yo. te. Tangela ngai. Fally. Lokuta. Oh. C'est faux, archi faux. Aleki Ferre na Naki na batrophée. badétail. Yo ozoloba koza na 84 trophée si 85 trophée. Aussi longtemps Messi na Cristiano Ronaldo ta ebela carrière baa nango, et puis bango bazalaka nini? Bazalaka tête haute. Jamais basisa basisa saison 5 baempoche ata titre moko. Mais yo komi 80 quelque, mais bango na bakomi yango te. Omona niveau ya lokuta. Mais bosala mosala moko te. Te, oui, oyo eza musique. Voilà, hein. Hein? Koto eza Bale. Oyebi ke na récompense ya musique eleka. Ok. Hein? Mpo bastreame yo, il faut 50 millions d'exemplaires na stream. 50 millions, so osali par exemple 200 millions, ozwi combien de single? 4 single. So ozocontinue kaka, baotélécharge yo, nombre de fois baotélécharge, ozomata basingle d'or, esala nini? Eyebakisama. Okosutuka mpe komi nango mpe 8 na numéro là, ça va. Mais oyo nga namoni te, même na baplateforme nyonso za téléchargement, namoni te disque d'or. Amakiono ayelaka biso, tosuka nango wapi? Tosuka nango na débat contradictoire, hein? Manix Libandi na nani na Gautier Sey, esuka bakangisa ye mpo tondimaka ezalaka ya solo, bakangisa ye ake prison. So tant que Gautier Sey ake prison te, Gautier Sey ajustifie yango non, eza ya Makiona akosa. Mpona asomba ocompare disque d'or. Ferre, il faut okende na featuring na ndenge nini? Il faut qu'il na lokuta. Premièrement, carrière ya na obimi, preuve année, tala baconcert oyo abeta ya collaboration. Accor Arena eza collaboration, concert ya collaboration, bafeat ya live, U Arena collaboration, ING Arena collaboration. Omona mwa ndambo wana, bien kasaki sold out te, mwa ndambo ya bato wana bayaki, ezali mpo misusu bayaki kotala baaya, misusu bayaki kotala badaju, misusu bayaki kotala bapeti wana, bakeblak, bamisusu bayaki kotala baartiste wana, mosusu bayaki kotala bango. Mais oyo abeti ye moko, omoni résultat. Ozomona différence. Voilà. Différence ezali. Mais ce que otala, Ferre azali na besoin beta ndule nini asala bana bafeaturing te. Et puis so otali bato abengaki bapeti lokwa ndeti bahéros, bapeti na ye Chili, so te na podium, omonaki Ferre nde atia Chili poids. Mais na production ya Ferre, aotia Chili poids. Ferre nde moto azotia petit na ye hero poids, aotia petit na ye Singila poids. Poids, voilà. Na production na ye et non Singila atia Ferre poids. Mais so otali na Ipups, na terrain e na likolo ya podium, osati mpena ke aya moto aosala poids. Otali mpena Daju, moto aosala poids. Voilà, merci. Bango baosala poids, donc ya Merci na bato oyo batala biso, tokovandela yango. Plusieurs exemples. Voilà, tokovandela yango. Mpona kose mesurer na Ferre, il faut asala babiloko wana. Sans babiloko wana, aotikala jamais koégaler Ferre. Tokita na Bukavu. Ngai na yo tomoni bavideo ya Ferre asalaki plein na concert populaire ya Bukavu. Tout le monde avait vu ça, mais eza na video moko ezotambola ya concert populaire yango ya piaka. Ezalaki ya nani? Ya Ferre to ezalaki oyo Fally abetaki? Mais lokuta mabe te, na kobuka lokuta te, totalanaka ti. Bato yanga mana mpe batalaka biso, biso mpe totalaka bango. Est ce que omoi da Aidor afandeli concert wana? Rien. Omoni Mumbai afandeli yango? So omoni na plateau, afongoli caméra, ofingaka affaire mpo ayebi ke échec aya te kuna. Parce que baimage ya bapage wana, bango baprécédaki déjà, bazwi ka image na bango ya mbau, bakola yango na bapage na bango. Wana eza stratégie na bango, wana eza méthode na bango bautilisaka. Bayebi bato bamesana na mensonge. Début ya carrière ebanda na mensonge, eke suka mpe na mensonge. Bazwi, bakola yango. Tobimisi video, video ekosaka te. So tobimiseli biso bafoto ya plein wana, y a pas débat. Mais video Photoshop. ebimi, tozwi, tomatisi futur Céline Dion, tomati futur abeti masikini. Eloko esalinga bien na video wana, Cindy bamege 30 ya 30 lobi. Ya lobi, natali video na page ya Mark House. Mark House na nsima aofilme. Mark House. Na téléphone. Na nsima eza te kaka na nsima public. Te, aza na Aza na nsima nsima ya Ferre. Ferre, aofilme na public. Na public na na, Ferre. Na Ferre. Na petit wana. Namoni plein wana, mais video ya mpiaka wana, faut tosalela yango examen, hein. Te, toza na temps osala yango examen te. Eloko ya makasi ezalaki lokuta. Fe tosala examen, tosala mpe de examen, totrouva solution yango eza disque d'or ya lokuta ya tokosa, disque d'or ya tokosa yango lokuta. Donc Quelle est la différence entre Ferre na Fally na ST? Te, différence te. Différence kaka ya Ferre na Fally, Ferre, il est humble. Alingaka bato. Il est très véridique, très réservé, et puis akangama na mutu nyonso te. Différence, contrairement na Fally, akenda kutana na bato ku mosusu oyo akosa biso ba barelation na ye. Mais tomonaka badavido wana na baartiste mosusu français bafandaka na bayacht, baobeta dame, baye champagne, mais na ye no tomona te. Mpo ozala pire masa na ngai, il faut kotoa yanga mingimingi. Mais ye tomonaka otendeni, me oyaka na mama solo mpo liboso histoire ebandaka na bafoto. Akanga foto na hr etant que fan, akosa biso ke masa hr na kati ya boîte de nuit na États-Unis kala. Toyebaka te. Akosa biso ke azala plusieurs fois nominé na Grammy, na BET. Or asombaka na ye billet, asala réservation lokola bato nyonso tu. On ne savait pas avant, on ne savait pas. Akangi bafoto na bavideo, ale bawangila lokola bayebaka makambo te. Bon, ya non, aza meilleur, lui fréquente des grands et tout consort. So oza grand solo, R. Kelly otiki okei te. Yo se na R. Kelly featuring roi pop, roi de R&B, obeti na son esimbi, amoni ke oza na potentialité, atiki yo. Seke amoni ke a eloko ya te, bameki mpe takuzulu kumanuma afongama déjà kala. Donc mwana mabe. Tobeta lisolo ya badate, masolo osolo eza mo ebele. Tobeta lisolo ya badate. Le 26 na Paris. La Défense. La Défense Arena. Arena, faut précisera bien. 26 Tozozongisela Dadju avril. Bag na ye place, tozongisela Dadju bag na ye. Obi. Place tozongisela Dadju bag na ye, bayibaka. Oh. Tozongisa yango et puis tolongoli milimo ya ba deux fois deux fois, papa papa na mama mama. Tokende mpo tosokola, tolongola yango. Eloko ya liboso tokosala yango wana. 2025. 2025, tomoni date ebimi, mais bato bazobanga. Ferre alongolaka bacalendrier, alongolaka ba, akolongola oyo te. Te, ebisi ya nini? ING Arena elongwaki, elongwe, mais eza supprimé te. Eza parmi badate oyo po ezala dévoilé. Yango mpe faire partie, mais alingaki nde U Arena ezala liboso, mais bango bapoyelaki kopublier ING Arena. Ah, ok. Ezalaki mwa confusion mo ezalaki nde. Leader abi: non, je dois commencer par d'abord par la grande salle qui est la Défense Arena. Bamoni bazongisi. Non, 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 oui, elongwe te. ING mpenza, mais ya obanda na grand libulu lokwa baotia monoko trop, baoloba trop. Biso kuposa biso ezali tokeka Parc de Prince. Mpe obi te, nabanda na 40, mwa 40 miyoto oyo oyo bagangelaka. Après, nsima nango tokoleka na Parc de Prince na basalo mosusu etikali. Et puis tokobeta yango entière, tokobeta configuration normale, tokobeta configuration ya 40 000 places. Okata rideau te? Précise, 40 000 places. Bateki rideau, bayebi biso te na Paris. Pardon? Bateki rideau na Paris, bayebi biso te. Totikala jamais koya tosala commande na barideau. Po biso tobetaka na barideau te, biso beta polele polele. Na oseka na bagaulois nyonso to basala réservation na bango ntango bapubliaki ING Arena, parce que il y avait déjà près, à peu près 6 à 7 000 personnes oyo bazalaki déjà en attente. En attente. Mpo basomba babillet. Parce que omoni 6 000 wana, bobakisa yango ekoma 15 000. Boya na attente, tant tofongola billetterie, 15 000 wana ekoti. Ale na jour moko etikali, tosali mama sold out. Lelo naosenga na bagaulois yango wana, parce que oyo eza défi torelever te, tosala yango po il faut tosala yango. Papa Herve abangaka te. So abangaki, alingi asika atika, batika ING loko atika. ING te, alingi U Arena, parce que amona ye grandeur na ye. U Arena eza eloko te. Abeta wana mpona carrière ne, et puis alakisa bato ke oyo bamonaka eza monene, eza dimi nde. Alakisa bango ke pour faire face au monde, mpona oteka culture na yo wana, besoin ka ya collaboration te. Tu peux le faire seul, comme les Céline Dion, comme des Garou omoni, comme des James Bond, comme des Michael Jackson. Na besoin nakende nasala collaboration te mpo mutu mo boye aza plus supérieur ke ngai na musique, ana oduma likolo koleka ngai, mpo nga nateka ndule na nga. Et puis tobeta na rumba, na continue na obeta sete na bisenge mpe na kutu. E obetama na rumba? Rumba. Tobandi ya nini? Rumba, parce que yango nde moto toteka. Rumba basundolaki Ferre, alokota yango lokola orphelin, orpheline, alokota yango lokola orpheline. Rumba oyo batraita de local, oyebi, babenga biso baru barumbiste. Bon, bayaka nango fanjo, abenga biso barumbiste. Lelo osala nini? Azongi kaka na rumba. Disque oyo asalamaki ye na bar, etekama te na baplateforme, mais ebeta na bar nde baolo baso ezobeta na bar. Oyo azogangela eza rumba, eza rumba to R&B, eza rumba to rap. Omoni ke bazongi, mais balobaki ke biso tosala musique ya kala. Lelo ye na disque d'or, olakisa no na yo récompense papa Lwambo Makiadi so vesi Madilu Système, orécompense po nini? Yo olobaki ke baza bato ya kala, baza bato ya kala. Otinda bato baloba musicien na yo. Musicien na yo certifié, engagé orchestre koleka na TV, alobaki de Wendo jusqu'à Madiabu Rafiki, Madiabu Rafiki, pardon, Fally aleki bango. Mais lelo ye na disque d'or. Mais nayoki mpena soni mpo na mwana ya Madilu Système na mwana Lwambo oyo bazalaki présent na cérémonie wana, bayeba ndima buzoba bongo. Nga parent nanga so insulte ye, oboyi baœuvre oyo asala. Eteki ka parent nanga te, mais eteka mboka. Lelo basala bachallenge ke na bachoriste ya Uganda, Burundi, Kenya, basala chorale na bandombolo, ndombolo, ndombolo, ndombolo ya ndombolo, chorale na ndombolo. Olobaki mpo na chorale. Mais yo soki oboyi befort. Yo soboya bango oyo lelo basala ata challenge te à l'étranger. Voilà. So challenge seke ya loketo boudin. Olobi. Mais na mingongo awa wana batikala osalela o te challenge boudin. Donc nga na kolobaka ke bapesa René Soso merci, bapesa René Soso merci, parce que émission mingi balobaka René, René, René. Donc c'est que René mpena moto apesi visibilité mikolo. Voilà. Chapeau. Merci na bato tu bazotala biso. Tokomi na biso presque na suka émission na biso. Omoni ozoloba, ozoyeba te militaire ezokende. Tobeta na lisolo, tobeta sikoyo lisolo ya Festigola, vendredi, samedi, dimanche. Festigola, bato bazobanga, balobi prix eleki likolo makasi, 15 $ pendant 3 jours eza ebele. Congolais aza na nzala, faki fera tiango ata na prix ase. Nde nalobi, Bagaulois boya ebele, toya vraiment mobondo, tolakisa bango ke tolekaka bango na ebele. Toza na biso na besoin moto asalela biso promotion te, de bouche à l'oreille. Awa toali liboso ya caméra, tosala yango chaque jour mpona réussite ya leader na biso oyo mpe azosala fierté ya pays, oyo azosala fierté ya Afrique. 15 $, 10 $ ekokakola yo te. Tofandela yango na babar, tosisa yango na baespace ya une heure du temps. Ofandi na bar pendant 5 heures, même so otemi, otiki 50 $, moko opesa papa Hervé 15 $ ekeno esala eloko te. Donc voilà, sikoyo na suka mpo tocontinue na koépingler eloko moko. Voilà. Mpona batrophée azolobela, soit disant batrophée azolobela, premièrement Nano trophée de l'amitié, il faut soit po eza lokuta. Afrime eza trophée de l'amitié. Jaloux. Depuis te, non, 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 mpona kozala jaloux nga na ya batrophée na ye. Ya batrophée, trophée Makiona, trophée de l'amitié. De l'amitié, comment? Na soirée moko, moto aza 8 trophée, akosani moko, akei, babenge na telefone, babi nyonso trophée moko bosalaki esalema wapi? Esalema, esalema wapi trophée de l'amitié? Ntango acomprendre ka Fabregas azwi voice, batinda ye Kofi ke pozwa trophée moko, c'est 5000 $. Trophée ya Frima moko vaut 5000 $. Ke Mike tala mai pa ya sani nazwi yo mona balobela yango lisusu. Elali mbamo. Elali mbaa moko. Donc na yo comprendre batrophée yango eza nini, bino nde bokomprenaki te. Batrophée yango eza Mombaya, Badiata, Jael Show. Batrophée yango eza Babubuli Yondela. Batrophée yango eza batonton de tonton, tonton de tonneau vide. Batrophée yango eza baalidor. Batrophée yango eza, donc eza armée oyo ya créa wana, empire du mal, nde batrophée na ye en vrai dire. Mais trophée pena ya solo boye, rien. Eh, trophée rien. Taka moto abi abetaka so plus de 50. 58 concerts. 58 par année. Concerts par année. Siko depuis tobandi ya abeti combien? Est ce que aleki ata da 5? Rien. Voilà, merci na bato tu batali biso. Tokomi na biso na suka émission. Bato baretenir nini na passage na yo? Bato baretenir lokuta te. Eloba papa Sango, bosolo na politique, biso toye na bosolo na ndule. Donc vérité, rien que la vérité. Sentiment ko to kolinga moto eboya yo te, oréfléchir lokola moto. Voilà. Ondima koréfléchir lokola nyama. Voilà. Hein? Lamuka, oza nyama te. Il faut yeba so Ferre aza nani, Fally aza nani. Preuve ane ozomona nani azogagner bacontrat, nani azogagner bacontrat après album, nani yango aza na contrat na maison de production sérieux lokola Sony Music, à part Ferre na mboka moto aya te. Nani yango asala contrat na Adidas oyo basalela ye maison, baotekele bamayo même ata na Europe, aza te. Nani yango asine na des showcase international, aketi na live production, ye asalaka balive ya minene, akolaboraka na bamusicien ya minene, akolaboraka na bagims, akolaboraka kaka na baartiste ya minene. Lelo INC aye, ICM lelo esu aye asine partenariat ya Ilico Cash na Lina Foot. Ilico Cash azwi Lina Foot, parrain nani? Ferre. Imagine soki oyebisaka ntango olobake ezosimba te, azoteka te, sikoyo elingi olakisa nini? Ozomona teke eza haine. Yo oyebi biso na ekivalanza ti lelo ka ekivalanza ozosala succès, oui, kaka ekivalanza mwa parfait wana makolo mike. Soki oyebisa ngai nani aviaka moninga. Voilà, moi moi na lobi yo engagé DG DG entreprise na yo. Voilà, Badiata. Eh. Faire affaire à quartier latin. Oui oui. O créer to kosa, o créer sexe victime otie DG. Ozomona niveau na vie ya moninga, na vie ya grand. Numéro ya téléphone, contact na yo. Soki olingi ozwa Kaven El Gladiator, numéro ya téléphone na ngai eza 081 61 777 07, 081 61 777 07. Wana ozwi Kaven El Gladiator. Bambote na ngai sans plus tarder na Gouffre le Gaulois, mon ami, je te salue là où tu es. Loviston, je te salue. Tonton na ngai na Istanbul, naozela naozela bashop na ngai, nayebi kala mingi te na mois prochain okokita mabele, faut basentir, mais il faut kanga mpena kino kanga Istanbul na Ankara. Tim Ngala, je te salue. Double boss Mondo Nuyayoma, je te salue mon vieux. Je salue tonton Fraîcheur le Gaulois, je salue mon ami Edidimo, mon ami Chiteku, mon ami Etinera Tabak, mon ami Bing, je te salue. Et je salue tous les Gaulois, Gaulois Gladiators, Papa Hervé le Gaulois suprême et ainsi que les autres. Merci. Merci, merci, merci baboye na biso tout. Merci na baye tout balandi émission oyo to aimer, to partager et kosalanga bien makasi. Tokutani mbala ya sima. Allez, bye bye.